Et beaucoup faut battre Bakraka. Dans l'équipe Flore, Obino Boyebi qui est championne. Mais Bablo coûte belé ba plan, ngam na pesa ka. Flore Bango to benga championne. C'est non Flore Bango to betal sur les Flore Bango o ya groupe sans souci. On appelle dans un groupe sans souci, faut le bar bien. Ouais, cher internet, ba mote na bino partout bozolanda biso dans le monde. Et pourquoi pas te pesa merci na nzambe wala musi biso makasi lelo poto sala musala. Car ndenge to lobaka biso bana mama Maria longoni a toujours. Ba mote na nga ya trop na pesa ngona l'enfant propre quand on dira Elvis Kilolo mobali a pembe ma deux fois kabelo. Elvis Kilolo l'enfant propre quand on dira. Na pesi merci à trop na ve na nga Zakari Baba se manga le mola ve Zakari Baba se Moutazong si biso na idéologie à tige. Son atali na gauche na moni ve na Ngazark le Baba Swe, na droite na moni José de Londres Sida Bilele. Facile à garer hymne national statue de la liberté. Beauté ke na kudada ke na kuselumuka. Coco Swag, le vene armivore. Papa Suissin. Le na beta li solo tozo tamolaka nde to tamola to kutana moko ya artiste mine na mboka oyo. Et avant na banda na pesi no merci na mon réalisateur international. 520 giga Arnold. Mobala mwindu choco mirbolin instantané le boko trépied yo soka simbi trépied ninga na raté le boko soka simbi caméra ninga na raté na pesi ba mota trop na Arnold Schwarzenegger le boko trépied 520 giga ba na bango na ba giga mike ba mégabytes na bango 520 giga international akangi YouTube na image na pesi ba mota trop na grand prêtre de Likunzinga na kata Paris ya mbuta mundeke dollar et l'euro pas mal. Pesi ba mbota trop na Sera Kazadi. Ba mbote no ya trop lelo na beta le solo to beta le solo na moko ba star mine na mboka oyo Patrick Bangu ndenge zalaka to mona era famille Bangu ya Flore bandi idéologie. Maman na biso Flore ba mbota trop ndengo bandaka idéologie lelo ba Patrick Bangu ba bimi na kata famille. Ba Nadia Bangu ba bimi. Mais lelo to na guerre au sakanate. Guerre ya kosakana te. Et pourquoi pas tope ça ba mota trop na mutu apesi biso espace à danser. Ba biba si tout son ngoza la propre na mutu. Et ça na ba plante musu so tsango na mutu boy ba sili ba kotio na mutu ba baby so idéologie. Au fond na place mozo kwanza bazo ke lokela bilo ba plante bana baso ba kufa bazo tsamino na mitu. Yara pena sur prince pena ya ki mwenza wana. Oye pena pa mwasi moko ya pembe ya propre. Yaza sointi na kati. Ya po ba momi musu ba so esuka libana yaza sointi na kati. Judith la fille de grâce. La fille de Ngolu. Abota mala ba Ngolu na ba grâce na e. Boyebi e penenga zalaka mo ba animation ndenge zalaka kala na ba TV. Nenga no pesa biso ba bonjour. Bibis la grâce. Judith la grâce moi c'est propre tina kati. Ba biso obeti ba lokati nzadi wane zaka na kolo nango. So obeti ba le pena bokati nzadi omoni pena gloire nzadi donc. Merci à trop. Le lot de l'ami moko ya bastar aminene Patrick Bangu. Bonjour. Ouais, bonjour. Alors bengo PLTV au senti PLTV ndenge nini. Ah, Pepele. Oui, bi que la Tali Sports mo lobi na parler nga na consulter la PLTV. Bastar rebelle basanga na José de Londres Sida bilamba maman na biso ba epela. Bastar Messi ba papa lage. Invité sur les tricage ya DJ hein. So DJ Giga M t'a créé bloc wana 520 giga mais nga koko zanga na sports wana te leader yo yebi mais toutes les façons c'est bien boende za la rage génération ligne makamba boy PLTV na ba initiative nango yango mo peto zongi idéologie tige po ekufaka déjà kalapa vena biso Zakari Baba na sentika habillement lelo na yebi to telemi na ba brief nini ba chache lati nzoto na ndenga osangana te leader yo ebingalo bela makamba kutu bon la évité à yo so comme on a canine na yebi makambo déjà makambo na yo si o comme ya tourner la ngala okamwa ngala tsaka la kamage na ba chachi yo yebi ezangi makamnanga be mikolo na bomi ba moto moi trop pona kutana ba invité musu bazo ya bandimwanka ba wena mpaya na frapper bango na ba plan yo la monera na lembisa Singapore invité ne fois azala pena satisfait Patrick Bangu lelo ba otala yo na éviter témoignage ezanini parcours artistique na yo Patrick Bangu uta wapi abimela wapi pour lelo to mono na banzonzingi lelo donc tous les films comme Patrick Bangu moi histoire mukie parcours na ondengo uti na théâtre et lelo ouais PLTV comment ça la nga bien makasi danger Patrick Bangu bamsu ba okansaka abimini na neya moko boye Patrick Bangu abima na neya te
quand nde balobaka musala ngo eza ya makila sauf que bamisusu nde baprécipitaka babangu mosusu bino boyebi wana ya babulo makasi te me bimaka neti bango me ngai ya vrai nazali na nsima ngai oyo batala ngai komokoka nauta lao na palais zela nanu bavrai babango babimaka ya vrai nango lelo nani po toyebi idéologie moto abanda idéologie na famille na bino eza flore bango mama o lelo apesi biso nere petit naseki mpona la kanda te ye moso aolanda miso oyo nasi asekaka ti azwaka baautorité moko batitre moko etali ata ye te wana nani flore bango ye kasi flore ebongana oloba nani zela na otoke malembe flore bango aza grande sœur ya Patrick Bango. Ah oui flore bango moto atrasa nzela lelo ovi na biso eske son homme repose en paix abimisa ye beaucoup d'expérience na TV ata bafilme ebele oyo bato baconfirmaka flore bango ayebi mosala lelo na comprendre te si bitima Patrick Bango aboyi flore bango na pleine émission ke ye nde mokolo makambo ebokoboya fo batia o bakraka naoboya mpo na sentiment te mpo naleki ye no na boulot naleki flore o bino boyebi ke championne mais babilo okuta ebele baplan ngam napesaka ye flore bango tobengaka championne zela na flore bango tobeta lisolo eza flore bango oyo ya groupe sans souci oyo ya yaya na yo yaya nanga nga mpe naza na groupe sans souci fo lobaka bien yopoza na groupe sans souci nga nabetala mabwili so wapi otanga nga mpe na groupe sans souci abendaki yo abendanga te abendanga ndeni flore bon chance neza kaka abima avant bon respect mpo na wana soit disant abima avant mais na boulot te aya nanga na landa tikela libele na palais mwana ma ya bibi atikeli nga libele na mela mpe libele na ye te yango omoni beforme so esalaka nalekaki na boulot mpo na kipa ata libele atikela nga te zela na Patrick Bango makambo ezobangisanga ve na biso ndenge tolobaka papa mokonzi papa Bango auti totalize 86 ans d'âge. Merci, bon anniversaire na papa Bango. Bon anniversaire na papa Bango. Ouais. Papa na biso mutita Jean Léon motema ya bibi mapwani Jean Léon motema bibi mama papa na biso nde tolobaka monsieur le maire ya Ngaba bourgmestre Ngaba. Donc yazaka pena mokonzi mais zela nanu papa Bango akufi te héritage mpe nanu te bakomi ke Patrick azwa te flore azwa mais nayebi te idéologie olingo okumbela biso bandi déjà kowelela déjà avant mpo soki lelo père asali daichu yo welela baplante ndenge ni mpo nga nayebi famille Bango eza famille chrétien baserge Bango bamosala nzambe mosala nzambe mpe na mbote na pasteur tonton Bango nde pasteur tonton Bango bambote no place Serge Bango ve nanga tati Bango na kati ya ngola ve nanga tati Bango na kati ya Luanda prêtre ya haut niveau omoni ke babango yango ya bien baze ebele ayokangami kaka na moko okangami kaka na flore wana okumisa omoni bavrai Bango nde baza ntango ya otanga Patrick Bango aclotire nde masolo flore Bango na boya nanga te apl tv aza grande sœur propre nga alandi a grande sœur ya famille nanga mais na musala nga na grand na ye tolobaka tozala clair yo oza grand ya flore Bango na musala tomanchaka bamote mais yo ye groupe sans souci lelo komi na groupe sans souci flore moto abendi yo na kati ya groupe sans souci oya na kati ya groupe sans souci nga naza na batémoignage ya flore partout so ake nzonzinga amemaka Patrick Bango mais kokamwa lelo Patrick Bango alobi ke non yaza danger aleki flore Bango abanda makambo avance flore Bango yo yebi makambo yo yebi ntina oloba boye bon nayebi te mpo eza mission napesi honneur na oyo moto oprésente oyebi nga na soda makasi totravailla na yo koloba te mokili mpe ekanzela banda okeno malembe obanda na fe na biso jonker bobebana jonker kutu te yo ye na makambo ya jonker na profit pel tv makambo yo luka otina na fe na biso makaya to na obeta wana papa na ngai fe na biso makaya ambota to na fe makaya mayuma suka na leader nga mwana ye nazala fier na mwana ye ntina kende mpa bapapson na profite na pia bango mbote président papson na leka mpe nzela wana président makaya président jonker président vie de loin babi bafe nyonso olakisa bango ki danger oza na bana poto olataka danger famille na bino ezalaka griffe yango ozalaka soki na mouvement président nga gagne eloko ya boye nga nalataka danger nga na Bango na longwe na kei yo yebi ta toloba bavérité awa yo estce yo yebi ki wa makila na nga wa ndeko nango yebi yango sans oublier ke boza ndeko na nga propre eza ya makila oyebi yango très bien tina tangi ba fifi Bango bango tu ba tati Bango ba prêtre ba ana mboloko ser na ngai Patrick Bango bokabona na jonker mpo na nini ozokima question na nga nakabona jonker te nga soki na baprésident na nyonso ezala président météo ezala président jonker tokena malembe na bando na jonker jonker ezalaka scale nga nakendaka bon moto amemanga kuna papa pindi chef na ngai napesi yo mbote mingi
na boulot moi kutu bato ko lo ba ke ba pesa ngata ba boulot ba bango moko tangina ba kombo msozo tanga te malgré ba kombo ekokana papa Pinzi muta pesa nga boulot banda na zaki et pas makaya na longo na ke pas président Papson Yebelardo président mes respects Yebelardo suka na lo ka ku basangano mikolo fort mozo benga ngate petino ye ana vitesse à jeu faut benga na hôtel messager okabona ndenge ni na Jonker tukabona na Jonker te na Jonker na longo na ngai na longo nzonzi hier yebo tomboke lobi yo faut beta ka nzonzi kutute ngala za na boule na ke na groupe Simba po fe na nga lule la profiter na peso mbote masala nga les jeunes ka bongo na pese ba moto na pembe na Fabricaz maestro les jeunes ka bongo prêtre à haut niveau yebe na mutabetela nga ba masolo ke non Patrick Bango alongwe pa Jonker po ba nzonzi yake belé yango alongwa ngala za na ngala projet na ke na ngai na groupe Simba même na groupe sans souci na ngala kendete mais to bete loko moko ya Flore ndolo baka filme moi Flore auto msa suka to beta ngona ve na nga Dudu Supu ve na Dudu Supu chef na nga ya rep mes respect talaka merci na ba boulot pesa nga okemisa nga suma kasi et ça la nga bien to beta filme ana ya Flore Dudu Supu atala nga bi petit wa mystique ba mai mo ya na nga bien bon mais ça na ba photocopie na ba pirate trop air original et coquille il faut y a groupe sans souci. Au moins tu vois est-ce qu'on a les groupe sans souci. Ouais. On a bêti déjà 2 mois dans groupe sans souci. On a 2 mois. 2 mois déjà. Maintenant la vitesse dans groupe. Sauf version sur la peuple. Venons à Dudu Supu mutu na ngudi ya kati baki liba. Prêté. Aroye biso ba koti na. On a fait na kati. Donc ba groupe wana nyonso ngala beba na batute. Preuve en est que so ba osala ba film ba benga ngana bien éduqué. Ngala auto famille moko yebi. Papa na bino commissaire des hommes, bourgmestre auto benga. Oyebi na bien éduqué na ko s'abuser te. Ngaso so ok na move na e. Okomo lata no moi bien. Akomo mo lokomo te panzi likolo. Mais za bongo te. Wala pena yo soko ko loba te ngala ko tangelo ko ba leader ozo loba ke non. Azara mutema mukuse abeta rabatu soko lati danger moni fo. Nani wala pel TV. Relation nini obotika lango na président météo lelo. Ozara na groupe météo na groupe météo kuti babi lokola Flore Bango aza na groupe sans souci yo tika na groupe météo ve météo atikela bino groupe akenaka angola zonga bwe bopanza groupe na ye banzele bakomi ya bino aloba boyo salele mine yo yebi okobotela ngate wana kuta président na ngata ave na nga ya palais esenga ke le temps na fanda kina ke s'exercer muke kuna ave na nga ya ndako a président na ngate a mwana ndako yo ave ya nga na yo ya ndako ya palais na kende na santé na nga président mes respects wala fait à parler on a bien un président ve na nga ya parler ye mo ayebi so na bina ke lelo na okikuta osala film faut na kenda pesa nga rôle a fait à parler na swana na nina oloba nini mais bana lemba o ba ya mio na groupe sans souci ba bi patika kumela na ete nenga ya groupe sans souci boy so asali ka pièce boy poids akena ye te leader lelo ko sa président na poudre de chasse nini po na groupe sans souci ba fongola ka mutu ba pesi mutu sens. Mais quitte à yo moko respecter ba norme aux ala na mais biso de parti bango asala ba départ trop est-ce na groupe sans souci et pour vendre à la stabilité to okende na ka non okende partout TV ngala okende sikate au moins ni groupe wala ya groupe munene ya groupe vela biso président sans souci hein que son âme repose en paix ya groupe na biso na kanaka un jour pena le kanzela wana et arrivé bien na zasiko wana na s'embrouiller te na ya groupe munene ya meilleur groupe d'Afrique. Yo yebi groupe sans souci. So ba otanga ngo parmi ba groupe. Donc ils sont meilleurs en Afrique. Ya Maréchal. Ya Maréchal. Donc na zawana na okesikate na ina coincé na nous Flore. Na si kuna ko kimise pe move wana. Pour filer so na komo ya na blague te pel TV. Ah na loba. Yo groupe sans souci. Bo uti na guerre na parler na Flore Bango. Holandais na groupe na. Ya ayebi très bien. Ngana bo ayebi bien. So tu ma kamna loba 520 giga e bien. Giga 520 giga ayebi makambo et puis moi ayebi ke ngana leki Flore to longola ba sentiment to tanya so pas pour Flore amema ba onka ba ligne moko mais ngana za mutaba na ko expliquer tel leader ngana to bamba na bash moko babi yo za reposer te lobi amoni na groupe Messi lobi kuna amoni ba Kalage lobi kuna amoni ba Bosco makambo bele il paraît tu là ozonga groupe Bosco petit babi otali pena bo leli Bosco ina moto osakate na numérique yo zonga ka 520 giga yo kamakamu petit vers Luka voilà na ebite na mona te eloko ngo na oto yo kango lobby nga ko zongela petit yo lobana est-ce que yo yebeli nga makamba ba marche arrière na famille na biso ezalaka na muto aki azonga waya ezalaka te na ko sala ngo te wana président Bosco mes respect aza leader na ngai na pasaka na nzela na épée
bengi koloba te ke nzela oleka oyo ozongela yango te wana eza peut-être bato bazala na vision te ngai akozongela yango te surtout nde olobi okomi na grand libulu wana eza baekipe ya mike okobeta lisukali wana yo oloba siko makambo boso nazongi ata yo ndeko yanga na famille oloba nini oyebisanga nini giga ya oloba nini na oloba ndeti ni yo olobelanga omoni signe basali yo kuna esimba te abenganga funaki etia mwa poa na biloko na biso ya pale nde ezalaka naose préparé mpe fort naki ebeta eloko ya leader nanga bosco mais ma grande surprise na kamwe petite sœur ayo oyebi bon nayebi te so naloba to na kate non eza émission pene eza beta mpo matinga mpe mafuta motema tro petite sœur ayo kamwe Nadine Bangu na profite na tombote star ya maka famille ya bastar na bastar bino to bobanda na nsima flore bon na occupé mwa lisolo wana te mpo peut-être olingo ambrouye kobanda nsima eza te ke moto aleki yo nadi ayebisi yo nini nadi ayebisi nga grand frère me nakamwe ndeni yo oluka ozonga susu na aigle royal bondenga aigle royal ndeni nakozonga ndeni ote oyo ozonga mapale baloba yeke yo fo oyo ozonga panga eske yo moko kuta fo oyo oloba makambo wana oraisonne yango songa asali eloko wana la famille bobenganga na afrene merci à toi peut-être ezalaki ya lisolo ndenge ebetamaka Patrick Bango azonga ne aigle royalité aza mpena stable na kati ya groupe sans souci pas vie na biso poudre de chasse oyo tobengaka maestro maître poudre de chasse président poudre nasekala mpo kosekesekisaka makasi yo yebinga te baevre bon yo kutu te oza journaliste na opesa respect bao baotala ya moko nananga na bato mingi te flore ka chance nde mpo abima na bao batala na onga te tala nga Patrick Bango flore chance nde ezaka abima avant bomesana nga koleka ye bolanda babiloko wana te nga aza moto ya monotonie te nga na partout 100% comédie 100% donc makambo nyonso eza ngai ye azwaka horoscope abima avant na s'imposa calme bolanda te mpe un mot mpona bapeti na biso ndeko na biso tendresse oyo awuti obungela ve na yo modero na ve na yo José de Londres basiption ebimaki babiloko mosusu biso mpe totalaki te toyoki kaka bon naza mingi oloba te bame condoléance nécessaire condoléance na famille ya mame waso PLTV Paradis Lumière omonaka nde toza négligé babi mama liboso oyo abanda art na basi mwasa liboso mais tala etaza baza kohonore biso te yango makambo tolela même na tosepeli lokwa barégime échange tomona mpe bien mpo na part na biso mpo ni ministère na biso ekoma lokwa matabisa baministère PLTV banégligence eza trop yango toloba bakipa biso eza bien te tomona bacollègue na biso mosusu baza bariche mais biso toyaka bamalheureux eza bien te papa occasion na profite na yebiso ya papa Félix ke atala mpe kala biso avalorize biso tokoma lokola baninga mosusu bacollègue na biso ya monde entier nde bazali tala biso eza art eza eloko ya blagi te chaque jour tocréer tosalaka nini mpo na bato tosalaka nini eloba papa langa makaya mais na retour tozwa eloko te c'est ça eza bien te donc faut baimplike biso na makambo yango tokoma ata ministère na biso ya art ekoma ata na 3e position esala biso bien merci à trop ministère na biso ekoma ata na 3e position ekosala biso bien et tozokende malembe na Patrick Bango je crois émission na biso koma déjà vers la fin ah bon la fin déjà et tolingi mpe ndenge tobetaki image ya Flore tokima mpe image ya Patrick Bango oyo abi émission eza mpe na guerre ya Patrick Bango na Flore Bango eza vraiment guerre te PLTV na opréciser eza juste na opréciser bato guerre ekoma lokola bato vérité babi vérité yaka malembe mais komaka lokuta nde yaka mbangu c'est ça to souffler na image ya Patrick Bango toleka avec 520 giga loboko trépied digi toleka merci muziki na biso ngai funa tia mbongo banda na yebisi yo nazomona ata signe moko te nini te Patrick so nasengi yo mbongo te nakosenga nani yo mwana nga mobala liboso mama bongo osisa maloba ebele boye mpona nini lokwa nasalaka ngo te nazwaka na ngai ya mingi te me na moke oyo nazwaka nasalaka essentiel mama peut-être yo nde okaniselanga bamakambo mosusu ezalaka te ndenge oyo okanisa wana mama moko yo omona bomengo na ngai yo mpo kosepela bongo oyo suki oza nango eza bomengo te na nzela ya wapi mama wana eza bamiete ya pamba na bandi kutu nanu vi te mama Karine akoma makambo mabe ebele réseau esalaka ke nabenga na ye
bakama koma ko bima mingi azaki na problème akobota azaki kobota te mama. Yo kumba yeno hôpital te. Na mema ki avant banda kobota te mais tango tase mavinga o ya Suisse. Alobi non ekokoza la pe ba microbe mususu ezala na nzota basi bokene na yebosa la examen. Iza bongo tase mavinga za na raison. Pa omoni Ziko Gassano. Oui. Ziko Gassano azape corps médical. Voilà. Moto ebisa kinga ite soko ke yelo ko azamo nganga okomona te. Te Ziko Munduti. Wana Ziko Gassano te mokonza bango. Ziko Munduti akokumba yo n'hôpital bakotala yo ba traiter normal. En tout cas merci à trop, félicitations Patrick Bangoustara munena mboka oyo. Namoni pena ba degré ba niveau là que ça ba talent la kata agence Congo Nouveau. Ah oui. Agence Congo Nouveau. Agence 520 giga. Obeta ba pièce ba kindoki ya mama bokilo. La résolution ba ma misu na ngai. Natali pena ba expérience ya boulot yango lelo 520 giga peso mutu makasi. Te ba image ya boyo yango ko so fier. Makasi te za ke 520 giga ebi musala akutani na Patrick Bango mutayebi musala. Na bandi ba principal partout ngale kala beta ba principal musala nde kontaka yango mo makamno ebisa OK yo mo lo bakala boy ki bien na nganga mo te na lobela ngo père paradis lumière. Merci à toi boy ko lobaki bien na et pourquoi pas toi me féliciter bato bazwaki pena batin ya rotala ba émission na biso ya rotala émission na biso beta lisolo avec paradis lumière. Et pourquoi pas la paix à merci na Sylvie Mayele moi ça Choco Mirbolan. Pourquoi pas la Gloria Ntadi bango ba beta la dio so boyana na staff na biso ya Judith la femme de la grâce. La femme de grâce. Tel TV na kati yote. Na felo mo boyebi ata ba 3 ans passés déjà. Vient na ngamo Goté Moudiata oyebi. Goté Moudiata fait na biso yolo. Ouais, gouverneur centricage. Gouverneur centricage Goté Moudiata na kati Londres. Na sanga bi petit est-ce que oyebi ke batu ba ota o kate. Oza élément mo remarqué. Nkolo ba ota o ka. Viens ça comprendre nga ba 3 ans passés. Mais na comprendre ka ate fait na nga mikolo mo espace. A mon la sous petit n'était pas vu ba titre PC Mati a comme ba titre likolo mais fait comment ça na te batuno bandana bango nga na petit no soda makasi. Vela nga Goté Moudiata na peso ba motra trop so na ko rappelo moi mukia ozwa na bangaba wana. Et pas ba fait na biso ba fait Juma. Tozo kutana na yo petit pa ikongilo adara na Afrique du Sud yo paradis lumière. Vela nga Goté Moudiata na peso ba motra trop pourquoi pas na Yolande Moudiata. Yolande Moudiata maman sociale a solara bien. Na pesa Guy Basket double commune ba mota trop. Commune ya koma mokonza de continent. Moi solo na reta Guy Basket ya Kishasa ki paranga ite. Moi tozo mona ba chachi boeza na no tuna ki on est bandeli. Guy Basket ki paranga ite ngape na moko ya ba petit na yo. O lelo poko cha kape boye makambu pe changer. La mai na vino. Ba mota trop na grand prêtre l'enfant propre quand on dira c'est Elvis Kilolo. Mobile ya pembe mandefa kabelo Yannick Lambongo na kati États-Unis masala nga Yannick Lambongo na kati États-Unis prêtre à haut niveau si de JCA et pourquoi pas la pesa ba mota trop na Gelon Biteso boss live boss riche Gelon Biteso boss riche Yannick Lambongo ya héritier Watanabe pourquoi pas na Blaise Mouchata papa social ya Ferida Kipa Mouchata Blaise Mouchata ya papa social jeune millionnaire. Et pourquoi pas la pesa mote na masalanga na ngola fiston seme ya Yvette Dia la double nationalité papa na bébé prétardi mobala pembe Yvette Dia la moi ça pembe tina kati pourquoi pas ngapela pesa mote na tikelo benata na tikelo bena batama banga na yo na pesa mote trop na Gilango Chapelet na kati Saint Adrien na ngaba masalanga ya kati Jancy Michel ya merveille l'homme la misérette ba moto na trop Ligo Star na kati Afrique du Sud artiste munene pourquoi pas la pesa ba moto trop na maître Gora na kati Afrique du Sud kilo ya ngaba fait na maître Gora honorable Zizingadi c'est encore possible honorable Zizingadi papa social vidéo maître simanda ku maître Gora na et pourquoi pas la pesa ba moto trop na Fabrice Boapapa papa na Naïs Boapapa na kati Paris. Et vient ngai Patrick Ibutu na kati ya Paris ba moto bena trop prêtre de prêtre na pesi ba moto mi balé de la part de José de Londres 3 moto na bani moto na ngai liboso na Hélène Manzila
HBM Maman Hélène Manzila HBM Maman sociale Maman président ya Marabatou na motema boboto motema ba Angelo et pourquoi pas na Jina Mianda moninga ya Judith Tumba Jina Mianda ya Judith Tumba ba merci na ya trop merci à trop na pesi na JDT hein Judith pena femme de la grâce Judith femme de la grâce ya maki biso en espace à kitoko na kimwenza wana et pourquoi pas na Sylvie on rappelle nga maman Judith Koukouté Judith Koukouté la bindungi à Paris ouais na kata Paris et pourquoi pas la pesa mbota trop na Bob Maziala Bob Muziala y avait na tonton Muziala na kata kini bureau na merci à trop Patrick Bangu batutu balandaki yo lelo baza pe na posa numéro de téléphone et puis je crois que Rosa na moi bateau koki ko remercier bango pe o ba soutenir yo ko bino ba artiste biso ba artiste to vivre na ba artiste na batapoto bikaka moi liste ça la bien moi monde de la fin mais ça la rara nga pena na clôturer na pesi mbote ya trop na Dorcas pena moi si ya pembe na zo ligne trop mikolo moi si mo za sérieux respect botosi famille mo bima déjà ndimi biso to balaye Dorcas kadima ya 520 giga bino to la 520 giga Sony to les gars. Merci beaucoup Pel TV. Otikelinga micro na beta ba. Ah ouais, merci beaucoup. Dans ce pays, dans le monde entier, so pour nous zwanga ça très facile. Très facile. Au betika plus 243 90 71 43 213. Plus 243 90 71 43 213. Ozwa Patrick Bangouye moko. Bon lukata bo solo la ça la bien moi ba dédicace ba bloc a bien zo ya ebele ça la bino bien. Et puis na batu na nga remercier en plus pardon na Facebook so mo zwanga au betikara force tranquille bangu au zwanga direct na Facebook force tranquille bangu au zwanga. Et ça la peut bien. Moi banga bena na mono dans la liste. Ouais ma banga peut ça la bien. Na obanda mingi na CDJC à la sexy. Chéra bien Europe, CDJC à la sexy. Merci à trop. Mes sincères condoléances ba de le kaki to sala ezala que le cas est bien. Et ça lit bien malgré ça musique mais na ba niveau à côté to représenter que ça est bien. On appelle à profiter la bien mes condoléances. Merci Pel TV. Venanga Eric Divita et Luka Makambo, Jésus central. Bambota trop na opesa yo yebive. Mikolo zo qui peut petit noter zanine. Hein? Yo mo ben petit tala yo poussa na poussa ni pe makamba bien venanga. Raoul Itono le prince du diamant. Venanga Raoul Itono. Tala ga yo kuti balobela asute. Comment le bagara poto le bagara mais ko fan na peto lobela te déjà c'est que bien. Venanga tati bangu na Luanda bambote belé Didier Kitangi moule ba fan na partout. Tasse Mavinga le grand producteur na Suisse. Famille nanga moko famille Bangu Claude Bangu Jeanne Bangu Fifi Bangu Ose belé ba bangu la poto boleke belé misuku tu ba okima kimanga be Gibson Bangu belé Trésor Bangu bozo ya bilongo wala bosala salama makambo sala bien je sais comment fungwa mat bozela zela tiwa émission la bilo bosenga ki o Bangu yo linga be mission te nini bo yango la sali bilo émission la na pangi na ngala cousin na ya makila Pel TV Lumière Paradis. Dans la mine on le battait. Émission ça suivre. On appelle celle binoka ils a levé le rideau. Mais continuité Zali. Pas s'abonner là. Vous s'abonner là. Vous kala lo mambing mi Pel TV. Paradis Lumière. Babi chaîne des la mouvement yango. Ba chaîne bibi na webele ya mike andenga star dioso na Pel TV. Talaka nga Patrick Bangula na chaîne. Bino bomona molanga la ba chaîne bimona mona. Na yawa seke makambo bien ezali babi ye moko 520 giga mukonza masolo babi mwana mo alinga ba explosion aobangisa na ba grand ya art batuni yango mwana 500 giga oya vitesse boyeninga bi yango wana si décision abi ya bundaka na ba Nigeria mais amoni ba Congolais baza mitema mabe abelaki makasi mutu aye kotala l'hôpital azate akati ba comédien tout montage à partir de l'euro $100 oboyi ofandi Misi da bakimi bambangu asala bobote 520 giga sala musala ndenge mona ba Nigeria mais abeli en tout cas ba comédien bolingo to za kanango to so ngisama pa ba réalisateur ba sala biso ato ba sala ba tala biso na ba poto yango to benali ebele ba ke déjà $100 so ezate wona mpaya bokende ouais bon
mingi eza su te nyonso tosolobi oyo etikali moke tobombeli bino babi émission eza suivre malgré PLTV alobi na bino te mais 520 giga ebisinga ke continuité eza suivre po émission boye elengi mabe komo mutu moko akoboya Fleur Mbangu boye ngabi mais oui mutu ako Patrick Mbangu oyo aleki ye na mosala bon oyo aleki na mosala en tout cas Patrick Mbangu so tokotelema mpena ndenge ezalaka émission pene eleki bien ndenge ezalaka mwa mbote esalaka bien batu oyo balandaki biso basepeli atuka félicitation merci beaucoup mpena vivacité pene ezalaki kilo opinche mpena makasi azo naloba atro te mais soki eye nalobaka merci beaucoup